mutu nyonso oyo a se repentaka na mabe nzamba yambaka ye. Alors bien la Bible, venez à moi vous tous, vous êtes chargés, fatigués, et moi je vous donnerai du repos. Boye epai na ngai obolembi bozala mikumba ngala osani ni na kopesa bino kimia. C'est-à-dire mutu emoni keno na koki lisusu te a se repentir na masumu, atiki masumu nde aglo mutu na kwa nini bolamu na nzambe na bomo na ye. Bolamu na nzambe ya kana bomo ya mutu na mutu oyo a reconnaître mabe na ye. Mutu a reconnaître masumu na ye. Mutu a reconnaître etamboli na ye liboso na nzambe. Bolamu na nzambe kitalikola mutu wana. Mais mutu wana ebi ko reconnaître mabe na ye te. Ebi ko se repentir mazo salate. Ndeko never. Atoluki ndenge nini kati no ko banga nzambe zate. Mutu wana na se repentir na mabe te. Fruit ya mabe ya liboso to monde paneza ezali orgueil. Mutu wana na se repentir na mabe te. Ndeko orgueil ndezo kwa liboso na vina ye. Kati na mutu wana humilité azalaka te. Kati ya mutu wana ayokaka batu te. Atolobi ndenge nini orgueil wana ezali fruit ya diable kati na ye. Sona mutu se repentir te bokomona eloko wana. Mais mutu se repentir na mabe. Mutu se repentir na mulimo ya orgueil. Mutu andimi azwa mayele. Mutu alinga tamona na kobanga nzambe eloko ya liboso ifo amibuka. Amiboya. Orgueil wane longwa kati na ye. Orgueil ekweya. Poso la orgueil ekweyi. Ezalo kola okwesi satana na vie na yo. Okwesi diable na vie na yo. Parce que diable nzata kolo orgueil. Sko yo la ti orgueil. Ndeko nanga eske obanga nzambe zakati na yo. Kobanga nzambe zakati na yo. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. La crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Est-ce que, aux la sagesse, aux le commencement de la sagesse, kati na yo? Muto nani commencement de la sagesse kati na ye, boko mona ye na misala. Fruit à tempérance au kuta kati na ye. Fruit à humilité au kuta kati na ye. Fruit à amour au kuta kati na ye. Fruit à tolérance au kuta kati na ye. Mais mutu oyo nana se repentir na mabete a boko kuta fruit na kati na ye. Au moins que ça a joué hypocrisie. Au moins que a joué hypocrisie. Parce que biso tuza ma casse na mulimo hypocrisie. Osola ki sambu tukolinga kaye. Osola ki sa ki osala mutu malamu na miso batu. Mena motema na yo ndeko yebi ke non nanu na tiki makambo wana te. Ndeko na miso nzaba okota te. Nzaba oyamba yo te. Mutu mso tu abeteleke maboko na libanda. Menzambe abeteleke maboko te. Se repentir na mabe. Se repentir na masumu ndeko na ngai. Kobanga nzambe eza ebandeli ya mayele. Melelo mayele wana batu bazangi yango. Parce que kati bako banga nzambe zate. Kati na bango ko banga nzambe ezate. Mayele wana batu bazana yango te. Batu balingi ambiance. Batu balingi mokili. Batu balati makama mokili na nzoto. Ole balati makama na nzambe. Batu bami pesi na bisengo ya mokili. Ok, Bible lobi kolinga mokili mingi omikomisi moyini na nzambe. Na mkanda Jacques 4:4. Oyebite kolinga mokili omikomisi moyini na nzambe. Muto omikomisi moyini na nzambe za muto yo nana se repentir na mabete. Muto mikomisi moyini na nzambe eza mutu oyo nana se repentir na mabete nana tiki masumu te. Nana tiki masumu te ndeko na ngai. Tika masumu. Tika mabe se repentir na likambozo sala. Oyebi amongo likambozo ali ko sala ndeko na ngai. Ata loko beta ngo kara. Ata loko bakeno alongwa kuna. Ata loko finga me oyebi likambozo ali ko sala. Péché chéri, oye kangi yo na nzoto. Péché ono liko tika yango te. Oyo zosa me trouble na ndako na libala.
Ozo tia trouble même pas ya bana na yo. Bana no bazengi même respect. Bilo binini muta pesa muto azara yango. Ozo pesa bana na yo makamo mabe. Respect zangi. Bana wazo bango tota papa na bango te pona yo. Respect ya bana même papa to libanda ezate pona yo. Ndeko nanga se repentir ne loko zo sala. Ozo ndako libala, moza mbali musu libanda, se repentir ne loko zo sala. Jésus revient bientôt. Jésus revient bientôt ndeko nangai. Jésus a lobi na mukanda ya Apocalypse 3:20, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un attend ma voix, ouvre la porte, j'entrerai chez lui. J'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Na mitie na porte nazali kobeta. Mutakoka mungongo na ngai, akofungola porte, na kokota. Mutafungoli porte, za muta se repentir na mabe. Ayoki mutabeti porte. Ayoki Jésus. Afungoli motema, abi Yesu Masia. Na tiki mabe, lokola Zaché. Zaché zali kindenge ntangu tena Jésus. Tango yambi lobi kwe pananda kuna ya se repentaki sur place. Alobi biloko na zwaki na kokabola bien na ngana batu wa mukili. A se repentaki mbala moko, repentance mbala moko. Zaché. Ne okoza lokola Zaché te. Okoza lokola Zaché te. Liloba oyo eza Yesu Masia na vina yo. Oba ke Seigneur na se repentir na likambo na bane osala. Na tiki mabe na longo na kufa ndeko kufa ezala ndaku na yo. Ndeko kufa ezala ndaku na yo longwa. Tika mabe. Tika masumo zo sala ndeko nanga. Kangama na nzambe. Kangama na nzambe. Lukelongi na nzambe. Nzamba lobi na mitie na porte nazali kobeta. Muta kofungola akoyoka mungongo nanga fungoli porte. Na kokota. Yesu za posa kota. Mokanga motema na yo ndeko. Oboya Yesu Masia tambusa bomwe na yo. Pona nini? Pona makambu ya misengo ya mokili. Biso mokile koleka na yango. Bilo biye tout passera. Tout passera. Mbongo zozwa ozo bunda lelo. Ekoleka na yango. Bandako ozoela kotonga ekoleka na yango. Mitu ozo somba ekoleka na yango. Ndeko tu ekoleka. Mais Yesu Masia akoleka ta mukolo moko te. C'est lui la vie. La vie éternelle. Le chemin. C'est Jésus-Christ qui est le chemin. Ndeko se repentir na mabe. Na collection ko mususte ezaka repentance. Yeba mabe ozali kosala tika yango. Tika yango mabe ozali kosala. Boya mokili na makambo na yango. Kangama na nzambe na makambo na ye nyoso. Zwa décision ya kotika mabe. Oye kangayo mikolo mbule ebele okakotika yango te. Kaka Yesu Masia na kosunga yo. Mutu moko ta kosunga yo. Pasteur ta kosunga yo ndeko na ngai. Evangeliste moko ta kosunga yo ndeko na ngai. Apôtre moko ta kosunga ndeko na ngai. Décision lobiko eze pa na yo moko. Décision lobiko na yo eza pa na yo moko. E pa mutu mukili te ndeko na nga. Zwa décision lelo ya koboya masumu. Totangi mukele mukanda Proverbe 14 26. Poto soki sa matin na biso. Proverbe chapitre 14 verset 26 elobi bolimbi sanga momuke mwa poma ya misu ilete ate elobi boye Yahweh abatelaka bato oyo bato saka ye. Bien binini Yahweh abatelaka bato bato saka ye. Yo to saka nzambe te ko nzamba batela yo. Alléluia. Yo banga kanzambe to se repentir na mabete. Comment zo kanzamba batela yo ndeko nanga. Abike no nzamba batela bonini bato saka ye. Bo bato saka ye ndi abatela ka bango. Nda bundela ka bango bituma mulili. Tangu yo zola na yazo bundela yo. Tangu yo zola na yazo kota bitumba na yo.
okola mukolongi oyebi te ndenge olongi parce que zala mutu azobundela yo yango oyebi que non la crainte de Dieu c'est le commencement de la sagesse. Kobanga nzambe eze bandela mayele nde nzambe akoka kobundela ba oyo bakomi na ebandeli ya mayele oyo azwi ebandeli ya mayele nde nzambe abundelaka ye nzambe abundelaka n'importe qui te ndeko na nga nzambe abundelaka n'importe qui te yo ozala misala magie nzambe abundela ndenge nini biyebi ke noko servir des maîtres à la fois te ce qu'on te au servir des maîtres à la fois ede oza kobunga yo ozala musala magie yo ozala musala kindoki nano se repentir na kindoki te non se repentir na magie te non se repentir na motema zuwa te ndeko zuwa motema mabe contre batu non se repentir na yango te omona oyo ekangi yo ndeko nanga eza zuwa olingi omona moninga avance te olingi omona moto amona bolamu na vie te so omoni moto avance mpona eza motema mabe olinga batalaka yo basengaka yo balelelaka kaka yo moto mosusu te olingi kofina baninga ba avancer te se repentir na molimo wana se repentir les esprits se repentir tika mabe repentance ne benda kobanga nzambe ne benda mayele kati na mutu mutu se repentir nanu te nanu ataba yibi kobanga nzambe te mutu se repentir nanu te nanu ataba na kobanga nzambe te pe mutu zo banga nzambe te nanu zwi mayele bandela mayele te pose bandela mayele ndeko na ngai il faut que se repentir na mabe tika mabe ndeko na ngai lukelo ngina nzambe nzambe na mawana ye asunga yo nzambe na mawana ye amona yo mabozo sala tika bilobi que Jésus revient bientôt il donnera chacun selon ses œuvres akope yo bakofuta lifuti ni yo kozo mukule so ya ndeko lifuti alifelo to lifuti alola Wabike no Yesu akoya kopesa muto mtuselo misala na ye. Yawe misala za nini? Ya kofinga batu. Ya koina batu. Ya kotonga batu. Ya koboya batu. Ya lifuti ngwana ya koboya batu. Po yo zui. Bani bazui te on komiso ba mandia. Osona ke kuna bako senga ngai. Osona ke kuna bako luka ngai. Ndeko za mabe. Tikelo koana. Bozuane ko iko sila lelo. Bato bakomi na bozwi lobi okoluka bango te po lelo mono zwi oboyi batu po yo zwi mbeba ke no soki eza nzela ya malamu nzamba ko botolo yango peso eza nzela sa ton kote bankanga kisi satana ba ko botolo yango otikali pe eloko moko te na maboko na yo okosala nini se repentir na molimo ko boya batu se repentir na esprit ya hypocrisie ndoki hypocrite oyebi position na ete ndokuto ebi wana za ndoki ma hypocrite ayebana kate akoza azo sekisa yo maze hypocrite akobo mayo koyeba te tanyo so kolekisao se repentir na yango na molimo wana nzamba lingi yo mateya oyo ezala lipamboli pona yo mateya oyo ezala délivrance pona yo mateya oyo mema na présence na nzambe otika makombe kosala olukelongi na nzambe nzambe amona yo bilobi ke nzambe batelaka bango nyonso batamana na kobanga ye bao nyonso batamana na kobanga ye nde eza asali nini abatelaka bango abundelaka meme bana na bango bilobi yawe Amen. Tozo bondela, tobuna suka intervention na biso. Nzambe amona moko na moko. Nzambe apambola moko na moko. Na boningo ne munene. Na boningo ne akokamwa. Nzambe amona biso. Alléluia. Tozo bondela. Seigneur na peso merci lobana yo. Oza malamu papa na biso. Oza malamu suina kokamwa. Bola mone kitela biso mokonzi. Maloba oyo eza maloba oyo kokota e kosimba pe bato ba comprendre que ozali nzambe.
bato batika mabe bato eba yo mokonzi bato base repentir na masumu mokonzi Bibi Seigneur Jésus maloboni ezali oui et amen ekota ebuka mabanga ekota esala na mitema ya bato bato basimbama na maloba na yo Seigneur Jésus ezali na bomo na via moko na moko na kombo na Yesu Nazareth amen.